voici encore devant vous, le missionnaire en Jésus, Papa Constant Lalu, avec votre chaîne Radio TV Maison de la Vérité. Nous sommes encore de retour sur notre plateau de MTV, Radio TV Maison de la Vérité, pour vous ramener encore un autre passage, un autre message très important que Dieu nous a mis à cœur. Aujourd'hui, c'est encore un autre jour spécial pour nous. Après le témoignage du missionnaire Papa Constant Lalu, et Dieu m'a mis à cœur pour lancer encore un autre thème que nous devons partager tous. Ce thème, je suis fatigué de tout. Il y en a beaucoup de gens dans ce monde actuel où nous sommes, mes bien-aimés. Ils trouvent qu'il n'y a rien qui marche dans le monde. Ils se sentent qu'il n'y a rien qui marche dans sa vie. Et c'est à cause de ça qu'aujourd'hui nous devons partager tous, mes bien-aimés, sur ce thème. Je suis fatigué de tout. Vous êtes fatigué de quoi, mes bien-aimés? Et on va le savoir maintenant à travers la parole de Dieu. Là, vous êtes sur votre chaîne www.maisondelavérité.fr, là où nous partageons la parole de Dieu, la parole non transformée, la parole sans sentiment. Mes bien-aimés, avec notre thème d'aujourd'hui, je suis fatigué de tout. Mais je te demanderai, mes bien-aimés, mon frère, ma soeur, tu es fatigué de quoi? Je ne vois pas pourquoi tu peux être fatigué. Je ne vois pas au-delà de quoi tu peux être fatigué. Mais Dieu est là. Dieu est pour toi et pour moi. Comment vous pouvez être fatigué? La puissance de Dieu résiste encore dans ce monde. La force de Dieu est encore là sur cette terre. Et la force de Dieu, la puissance de Dieu, l'onction de Dieu est sur chacun de nous. Dieu, il est là présent. Dieu, il aime. Quand vous regardez dans la Bible, de Genèse jusqu'à l'Apocalypse, Dieu parle que de l'amour. Qui veut dire que Dieu est avec nous. Dieu nous aime. Et je ne vois pas pourquoi, ma soeur, mon frère, aujourd'hui tu peux dire que tu es fatigué de tout. Vous êtes fatigué de tout. Réalité, réellement. Et on verra avec ce que la parole nous dit, que pourquoi tu peux être fatigué, que dans le moment que Dieu est là, est présent. Mes frères et sœurs, avec thème Nabiso Yalelo, je suis fatigué de tout. Nalembi, nangai na nyonso. Nalembi nyonso. Oyo terme monsieur Lobaka, nabaye nangai. O nabaye na nyonso na mokili oyo. Nalembi na nyonso na mokili oyo. Obaye na nini, olembi na nini. Bandeko, seli loba na Nzambe yebte ke fungola biso po toyeba ete ke bolembu na yo oyo ozali koloba ke nalembi na ngai, nabaye na ngai. Olembi na nini, po obaye na nini. Na teme ya lelo, nakanisi soki Nzambe apuse ngai e apesi ngai makasi na ya liboso na bino po ete alingi alobela bino na bamituna mingi oyo nga mpe nazali kotuna na nkolo na ba oyo mpe nazwaka na bakestion nazwaka na bandeko oyo bakomaka. Nakanisi lelo Nzambe alingi koyanola biso. Nakanisi mpe yango na Nzambe atie mikolo ya eyano oyo kaka na periode oyo ngai moko ya bino le missionnaire Papa Constant Lalu na témoignage monene na utali kosala na mikolo yoteleka ya ngai moko personnellement oyo za ekolakisa bapeuple ya Nzambe ke okoki kozala fatigué en tout. Pourquoi? En base de quoi? À cause de quoi? Po moto oyo akoki kobimisa yo na fatigue na yo, moto oyo akoki kobimisa na bolembu na yo, moto oyo akoki kobimisa na bakokoso na yo, aza se liboso na yo, azali na yo ntango nyonso. Yango na Nzambe ye moko même azali kotuna ntango yo ozali komiloba ke nalembi na ngai, nabaye na ngai. Obaye na nini, olembi na nini. Po ye azali wana azali kosunga yo.
mingi makambo mosusu ozali kosala la mosusu yokanisi ke nzambe azali komona yo te, ozali kosala ya mabe. Oyo bakanga yo bakangi yo te, oyo baboma yo babomi yo te, oyo basala boye basali yango te, mais nzambe azali kosoutenir yo. Mais elingi oloba te azali kosoutenir yo na mabe, non. Ndeko mituna mpe nanu yo moko question, naleki na mabe nazali kosala mabe, mais nzambe azali kobatela mpe kosunga ngai. Eloko nini oyo ya motuya yo omoni na bomoi na yo kati na vi na yo to na vi ya libota na yo ke nalembi na ngai yango wana natiki na ngai nyonso na mokili oyo. Mingi na bamituna nazwaki balobi ete nalembi kokende na église, na changer l'église ebele baproblème nalembi na ngai. Bamisusu balobi nga na kosala lisusu te. Bamisusu kote ya misala bazali koloba bango balembi na bango. Obisala nyonso nazo kozwa baproblème nga nalembi na kosala na ngai lisusu te. Avandi na yebe ayebi te mokumba aza nango. Bamisusu balobi je suis fatigué ya koede bato, nga na koede susu bato te. Ngana idaka batu komi na tango na ngai na soka mutu akoyede ngate. Je suis fatigué na koyede lisusu te, na kosunga su mutu te. Ba misusu balobi lisusu ngai na koyiko partager so eloko na mutu te. Esili ponga songi na zana mona partager, mais ngana soka mutu akoyiko partager na ngate ko kabola eloko na mutu. Alobi ye esili ko kabola sur ta décision. Ba misusu balobi ngai na ko soutenir lisusu bato te. Kote wana na lembi chaque fois on a soutenir mutu fona zo ka ku fona zo bambeba fona zo ba problème kaka le même mutu ngo na soutenir kaka ye wana mutu ya ko balukela ngai. Ba misusu balobi ngai na lembi na ko accompagner bato. Ceux qui n'accompagnent mutu yo mabe ko zongi ya ngai. Ceux qui n'accompagnent mutu yo ya li foti na ngai. Ceux qui n'accompagnent mutu yo ezali ka likolo na ngai. Abi analembi na ngai. Na ko accompagner su bato te. Je suis fatigué de tout. Tu es fatigué de quoi? En base de quoi? Et à cause de quoi? Tu es fatigué de tout. Bandeko, lelo tokoyeba nini nzambe akoki kosunga biso na mokolo lelo ete bana na yo obalobi ke na lembi na nyonso ndenge boyoki na uti kotangela bino moto alobi nga na lembi kokende l'église na changer l'église kamba na kokende susu te. O nzambe ango azalaka ne mpe susu te. Oyo baproblème na baproblème mosusu même mosala oyo pese mosolo mpo avivre alobi akosala susu te alembi. Soki nazwi kaka mosala baproblème na kosala lisusu te. Mpe misusu balobi ndenge na koti koloba akoki kosunga su baninga te, akoki koaccompagner baninga te, akoki soutenir baninga te, akoki su kopartager mpe na baninga te. Baproblème na baproblème yango wana mutu azwi décision ke je suis fatigué na mokili oyo naali fatigué na nyonso. Ndeko na ngai nzambe aza na biso, nzambe alingi biso, nzambe alingi yo, alingi ngai. Mon frère, ma sœur, lelo koka nzambe atelemi liboso na yo mpo ozali kolanda moto na nzambe liboso, mais ezali moto na nzambe oyo ozali kolanda te, eyali nde nkolo alingi alobela yo eloko moko ya motuya lelo mpo ete obima na badécision ozwaki. Mpe ete okomprendre ke badécision nazwaki ezalaki ya ngai te, ke badécision nazwaki ezalaki badécision oyo moyinaki kokotisa ngai makanisi mpe makambo na ye mpo ete nalanda ye. Ndeko nanga banda kokroire deja na nzambe ete ke lelo eza lelo, ke lelo oyo nandimi nabima naali fatigué lisusu te. Balobi crois seulement et tu verras. Kozila te ekweya po olobake maintenant je crois te. Banda déjà ko croire que lelo nzambe aza kolobela ngai et puis je crois que lelo naza kobima na fatigue oyo ekotelaki ngai. To lelo naza kobima na ba décision ya ba fatigue oyo nazwaki. Nzambe alingi yo, azali na biso, azali na yo ma sœur,
azali na yo mon frère eloko ya kobanga ezali te lelo nzambe akolobela biso nini bandeko na ngai mpona tokende molai te totala eloko nini nzambe ateyi biso kati na liloba na ye alobi na biso nini soki totangi na AG 2 4 5 na AG 2 4 5 nzambe azali koyebisa biso nini nzambe azali koyebisa biso na AG 2 4 5 maintenant fortifie-toi Zorobabel, dit l'Éternel, fortifie-toi Josué, fils de Josadak, souverain sacrificateur. Fortifie-toi, peuple entier du pays, dit l'Éternel, et travaillez, car je suis avec vous, dit l'Éternel des armées. Je reste fidèle à l'alliance que je fais avec vous. Quand vous sortez de l'Égypte, et mon esprit est au milieu de vous, ne craignez pas. Wana ezali maloba na nkolo alobi na biso na suka kobanga te soki tokei na libandeli ntango azali kobanda alobi fortifiez-vous asengi ete tosungana moye tokima lisungi ya kosungana wana eza te tosungana première lisungi na biso yali kati na liloba alobi fortifiez-vous parce que lisungi owana ya kosunga moninga ekokotema ele moko ya malamu oyo ekobimisa ye bipai ya zalaki yango namonaka mingi moto akoyeli mbeba balobi kende kofortifie ye mpo ezali mona lopoto ezali kende kosunga ye kolamusa ye kotelemisa ye me okende kolamusa ndeko kende kosunga ndeko na nini se na liloba ya nzambe me mpo ete liloba ya nzambe oyo ndeko bakoya kosunga yo il faut déjà ezala na kondima yamba deja moto aza liboso na yo mpo aza korepresente nzambe balobi ke nous sommes l'image du Christ ntango nzambe aponi yo abengi yo to yo moko olobi nali mwana na nzambe cela veut dire yebaka deja ntango ozali kotambola bipai nyonso ozali kokende ozali image ya nkolo ozali image ya Christ elingi oloba Christ azali na yo kobanda eloko te alobi je suis avec vous abi n'ayez pas peur je suis avec vous personne qui n'a pas dit ça alobi je suis avec vous jusqu'à la fin kola biso biso alobi bobanga te nazali na bino mpe nazali na bino tini mokolo na suka bondeko nanga eloko nini oyo yo okomizwa décision que je suis fatigué soki ozali fatigué elingi koloba ozali banda na yesu ningi nalobaka eloko wana ntango nyonso mpo oyo azali komona loboko na nzambe te elingi oyo bazali libanda na yesu oyo balobi libanda na yesu ezali kufa moto oyo azali na nzambe te azali kufa akokende na kufa kufa na yo ekomema yo na lifelo or ndeko soki totali mosika lisusu liloba ya nzambe ezali koyebisa biso lisusu mwa mosika boye na Matthieu 6:33 Matthieu 6:33 ye azali koyebisa biso nini Matthieu 6:33 ye azali koyebisa biso ke cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Nkolo azali koyebisa biso ke na nyonso tokoluka kati na mokili oyo bandeko na ngai yolingi mosala olingi ozala na moto na mbongo ozala na bomengo olingi sante ezala malamu olingi libota mevanda na kimia ezala na kimia me nkolo aliyembo azali koyebisa biso ke luka na ino liboso bokonzi na likolo epi mayema tikali bakoya nsima alobi oyo etikali ekoyela yo nsima okozwa yango mpo ete esepesemela moto nyonso tu oyo akondimela nkolo yebaka mona nyonso tu ya nzambe peuple ya nzambe moto nyonso kati na mokili oyo nzambe atinde kati na mokili oyo nzambe ese apambola ye ese afula ye sikoyo biso nde baye oyo toza na kati ya mokili oyo na lokoso toza na yango na mbango toali na yango eloko na nzambe apesi to yo ozokende koluka kozwa yango namonaka soki moto eloko bapesi ete azokende kozwa na makasi na ye bakangaka ye babenge boyibi ntango bakokanga babenge boyibi bakosala nini bakomema yo epai ya bakonzi ekomi bafo bapesa yo punition ok
prison, oh, quelqu'un a cachot, oh, bah, et tout boboy. N'est moko pas dans colo. Il y a un projet que Dieu t'a donné. Il y a déjà un projet que Dieu a mis pour toi. Mais ces projets-là, ils sont dans les étapes. Il faut savoir que Mongongo est Nzambe, osa obéir Nzambe, osa kotambola na Nzambe, opesi Nzambe ebonga na ye, otiki Nzambe liboso yo na sima. Nzambe azali kokumba yo et okomona à chaque étape projet nyonso Nzambe atia na vie na yo ekokokisama. Tozwaka projet, tozwaka makanisi, tozwaka ba idée, tozwaka nyonso, toyaka kotika epai na Nzambe. Ye nazalaka mokolo na nyonso. Po ya yebi eloko oyo ozosenga. Eske ezali na nzela ya bomoi na yo oyo ya tia to ezali te. Ndeko zunga si mateme telema otala ba rétroviseur po omituna et puis okoyeba etamboli ya solo oyo Nzambe akolakisa yo. Cherchez premièrement le royaume des cieux mais de konangai. Oyebi mutu oyo amikabi pe amepesi ya kolukana no bokonzi na likolo. Mutu oyo amikabi pe amepesi azali kolukana bonene na Nzambe kati na ye. Mutu oyo amikabi pe amepesi kondima mikumba nyonso ya bato na mokili oyo amilati yango pe alobi na kosalela nkolo na nga na bosolo akomona loboko na Nzambe. Yango alobi boya na mikumba na bino nyonso epai na ngai. Bino ba ibolembi. Bino ba to bolembi o bolobi na lopoto que je suis fatigué. Bino ba ibolembi boya na mikumba na bino epai na ngai. Yango na Bible zo ba na biso bipai o biso tusuki. Nema ko makasi na nkolo ebandi. Bipai oyo biso tusuki ne yango na pai makasi na nkolo ebandi, misala ya nkolo ebandi, makasi ya nkolo na yele na nkolo ebandi. Mais pour être que nkolo abanda yonde moto okoyebisa tata biso ya likolo. Ebi mokonzi na bakonzi na mayelo oyo pesaki ngai na bundani mais awa na suki. Nazana ngana na besoin koluka moto te nkolo. Mais na ye liboso epai na yo po ete yo ali nkolo na bikelamu, yo ali nkolo na nyonso, yo kele likolo na se. Yango na yo yebi eloko yo tia kati na ngai. Na oyo ngai na patani na gauche na droite na kokite mikolo na suki awa. Na ekotika mikumba na ngai wana epai na yo. Pe na za kozela yo ya ndola ngai pote banzela ni ngai na kokende. Ndeko toyeba ka ezala ba maloba oyo okoki kosulula na tata na yo ya likolo. Ezala maloba oyo okoki koadrese na yaya na biso Yesu. Ezala maloba oyo yokoki kosenga na bosolo ezo kutana motema pene ya solo. Oyo ezali kosala pasi eloko ezali kotungisa yo. Eloko pena oyo ezali kokana to ezali kolinga. Oyo ezali pena ofo na yo oyo ya sentiment te. Okomona ete ke Nzambe na bilaka, Nzambe na nyonso ya koyanola yo ya solo nzela yo ezali yabo to ezali yango te. Dès que c'est difficile, on le baquet, là, il est fatigué en tout, je peux rien faire. Tendeko, Nzambe azali, azali kusal, azali pe kusal, azali pe kopambola, na ba oyo bazali kobanga ye, bazali kotambola, na koyoka ye. Pe bazali kopesa ye, ebonga na ye, pesika na ye. Soki totali lisusu mwa mosika, na Hébreu 13, 14. Hébreu 13, 14, ye azali kolobela biso nini lisusu. Car nous n'avons point ici-bas de cité permanente, mais nous cherchons celle qui est à venir. Balobi awa na se oyo tozali bandeko na ngai soki bato mingi bayebaka te ndeko na ngai yebaka yango ntango ozali kozwa décision wana ke je suis fatigué de tout, na kokele susu, na kwa Nzambe te, na kosunga bato te, na koyokela moto te, na kosalisa pe bato te, na kovanda kaka ngai moko na kosala oyo koyelanga te. Ndeko na ngai, balobi, nkolo na bile balobi, yebaka na se oyo tozali. Na se oyo tozali,
oyo ezali nango esika moko balobi nini permanent. Lo elingi oloba ezali eloko esika ya libela te. Balobi esika oyo tozali ezali kwa esika olobaka boleki nzela. Okomi boleki. Ozali na esika oyo ezali ya yo ya libela, oyo Nzambe alengela asala pona yo. Ozali na esika na yo ya libela ndeko na ngai. Balobi bongisa nanu bokonzi na likolo, luka na ino bokonzi na likolo, luka porte ya bokonzi na likolo. Yango wana balobi tango ozali na se, ozali nano permanent. Ezali nano esika oyo yo ozali kaka boleki nzela. Mais balobi esika moko ezali ya yo ya libela. Et pas y a venir na yo ezali ya libela. Est-ce que esika wana ndiko ozali ko kanisa yango na décision ozali kozwa ke ngai esili na kosambela te na kosunga te batu baleki boyeleki ndeko kanisa na bituna po ite na yebi na moko na suka nazali esika moko oyo mokolo Nzambe akobenganga nazali na esika oyo na kozala ya libela ya koleka susu nzela te mpona bimala lidusu mosusu te yana lidusu oko bima te kuna ezali ya libela bisika moko ezalaka bisatu mine te ezalaka bibale ezali to nazali na lifelo to nazali na lola po balobi avenir no place ezali yo lingi kokendele wapi choisir yo moko bipai pa yo kocomprendre na mokolo ya lelo ke décision oyo ozwi ezali na nzela te ezali na nzela oyo Nzambe abongisa mpona yo te. Nzambe azalaka na susi na biso mpo ntango alingi biso mingi kotala yo moko banda na mokanda na Nzambe banda na Genèse ti na Apocalypse azali koloba kaka likambo na amour na bolingo na bolingo na bolingo. Soki Nzambe azali koutilize kaka amour bolingo na bolingo boni yo olingi komikaba yo moko kati na lifelo boni yo moko olingi komikaba kati na moto po moto oyo azali na susi na yo malgré mabe ozali kosala malgré malamu tozali kosala malgré mabe tozali kosala nazali kosunga biso po ete azali na mawa ke okende na lifelo te ezali teke Nzambe aza kolekisa ntan na ye o moto aza kosala mabe Nzambe akokipe ete akotika ke kaka Nzambe azotikaka kaka te Nzambe asenyaka kaka po alingi obima ata na susi ke okende na lifelo te ata na susi ete ke okota lola yango nomoni ke Nzambe atingambaka na bana na ye malgré mabe tozali kosala mais Nzambe atingambaka kaka kosoutenir bana na ye mais alobaka po obima aza kotinda na mabe te ndeko na minute oza koyoka Nzambe aza na yo Nzambe aza kopambola yo Nzambe azali kopambola yo ndeko na ngai po ete obima yebake ozali mikakatano oyo oza na yango ozali yango te Nzambe aprograma mpo na yo ndeko zwa décision na ntango oyo ete ke na abandonne badécision nazwaki ke na ali fatigue na nyonso na kosambela susu te na kokaba te na kosala susu eloko boye te na kosoutenir so bato te na lembi ndeko bima na kombo na Yesu Masiya autorité okipai na nkolo mpe na ntango azali kona mpe azali kopambola yo azali kobimisa yo ndeko na ngai ya wana ndeko na ngai toyoka nano loyembo ya ndeko na biso ya mwasi sœur Marina Rachel ye oyo akomema biso lisusu mwa na adoration ya motuya oyo ezali koyebisa biso quel que soit le problème. Sœur na biso Marina Rachel ye azali biso quel que soit le problème toyoka nini alingi kote ya mpe koyanola biso na loyembo na ye. À tous ceux qui m'écoutent, je vous dis que quels que soient les problèmes, Jésus a la solution entre ses mains. Lève-toi et commence à chanter. Quels que soient les problèmes, je résisterai. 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 Même si les flots torrentiels, quels que soient les problèmes, quelles que soient les barrières, je résisterai. Quels que soient les combats, je résisterai. Quelle que soit la misère, je résisterai. Quels que soient les malheurs, je résisterai. Joseph a été vendu
Job a beaucoup souffert. Sarah a été stérile. Quels que soient les problèmes. Mon frère, il faut résister. Ma soeur, il faut résister. Mon frère, il faut résister. Quelles que soient les barrières, quelles que soient les souffrances, quelles que soient les misères, quelle que soit la maladie. Tu dois travailler mon frère, tu dois travailler ma soeur, tu dois te marier ma soeur, tu dois avancer mon frère. Mon frère, il faut résister, mon frère, il faut résister, ma soeur. Oh, quels que soient les problèmes, quelle que soit la douleur, quels que soient les problèmes. Ma soeur, il faut résister, mon frère, il faut résister, oh, quels que soient les problèmes. Jésus a payé le prix, Jésus a payé le prix. Pour toi, il a donné sa vie, pour toi, il s'est livré. Oh, quelle que soit la douleur, faut pas t'inquiéter, tu dois avancer. Oh, oui, quelle que soit la misère, quelles que soient les souffrances, quelles que soient les barrières. Il faut résister ma soeur, il faut persister mon frère. Oh, quelle que soit la douleur, tu vas arriver. Oh, je sens la victoire au nom de Jésus. Oh, quelle que soit la douleur, quelles que soient les barrières, quelle que soit la douleur, quelle que soit la souffrance, et quelle soit la douleur, quelle que soit la souffrance, quels que soient les malheurs, quelle que soit la douleur. Je vais arriver. Oh oui, je résisterai, je résisterai, je résisterai. Il faut te lever et dire que je dois arriver à Canaan. Canaan n'est plus loin mon frère, Canaan n'est plus loin ma soeur. Au nom de Jésus, on a la victoire, hein? On a la victoire. Amen, hein? Amen, amen, amen. Eva, il faut le louer, car tu es déjà arrivé à Canaan, la victoire. Les sorciers sont sous nos pieds aujourd'hui. Merci mes frères et sœurs. Bouti Kolanda, Ndekolabiso, Sœur Marina Rachel, na loyembo na ye, quel que soit le problème. Ye aouti kotali sabiso ke, atani kakatano, taba problème ango eleki ndenge nini. Ye bakake loboko na nzambe ezali mokusete pona kusala. Ye bakake nzambe azali wana pona ko bimisa baye oyo nyoso aye atinda kati na mokili oyo kati na minyoko lipe kati na passe na ba oyo bazali koyoka ye na ba oyo bazali kobanga ye na ba oyo bazali kotikela ye ebonga na ye ba oyo bapesi ye place na ye liboso pe bango babatami sima na ye ba wana nde bakomona loboko na nzambe pe bakomona ke mikakatano na bango nyonso ekozala pamba liboso na nzambe pe bakomona ke nzambe akosunga bango na oyo nyonso tanto bazali kozela pona loboko na nzambe yango wana bandeko ezali elengi mingi ntango nayoki ndenge ndeko Sœur Marina asili koteya biso kati na loyembo epi ndeko na ngai na ndenge olandi nakanisi etei mpe yo lokola tozali kaka kokoba na kati na lisolo na biso ya lelo na exhortation na biso ke ndeko bima na kati na fatigi wana ete nzambe alingi yo
nzambe alingi tozala ini. Nzambe alingi tozala na unité ya bomoko. Nzambe alobi na biso tolinga baninga lokola tokomelinga biso, mais po yete ye alingi biso penza. Bongo boni yo okoloba nazali fatigué, to olingi ozala na point na yo moko, to olingi koyokela mutu te, kosunga mutu te, kosunga pe baninga te, koyoka pe liloba na nzambe te. Or liloba na nzambe ezali nde ya motuya oyo ezali kobimisa moto nyonso na kati na bankokoso. Po moto atangi liloba na nzambe akomona lumière ya nzambe ekokitela ye. Po balobi oyo ezali liloba oyo ezali vérité, pe yango wana ekomema yo na nzela ya lubiko. Yango wana ekomema yo na nzela ya suka oyo babengi la vie éternelle. Yango wana ekomema yo na lola. Moto akotambola na kobanga nzambe, pe akotambola na koyoka liloba nzambe, pe oyo azali kobanga pe kotia liloba wana kati na ye, yebaka akomona loboko na nzambe, pe mokolo na suka misala na ye ekofuta ekoganga. Yango wana ndeko na ngai yebaka ete ke décision na yo ezali nul epai na nzambe. Nzambe alingi yo, yango wana azali kobatela yo. Yebaka ke nzambe alingi yo, yango wana ayebi eloko ya motuya oyo yatia kati na yo. Soki lelo na ntango oyo ozali koyoka ndenge nzambe azali koyebisa yo, ndeko na ngai esika ozali banda kozwa décision, banda komelela epai na nkolo, banda kosenga bolimbisi, mpe wana nzambe afungola mayele na sika, mpe apesa yo banzela oyo ya solo ozalaki ya kokangama, mpe banzela ya solo oyo ozali komona ya nzela ya kodirige te, me ye afungolelo. Bisika oyo alobi mayele na biso suki, boye na mikumba na bino epai na nga, nde ngai moko na kozwa yango pe na kufungola bino mayele na sika. Nzeko na ngai tokokoba pe tozali kokende koyeba ke eloko nini oyo etindaka biso po tozwa badesizio ya mabe ya motu ya boye ezali toujours ndenge tolobaki na maleleki baplan ya ennemi. Tolingaka kotanga ye mingi te, kopesa ye pe pouvoir mingi te, po ete ale eloko pamba liboso na oyo nyonso andimeli nzambe bazali na nzambe. Ennemi oyo tozali kobenga na lopoto diable, oyo tozali kobenga ndoki na lingala, moto na misala mabe, moto na motungisi, moto na komenase bana na nzambe. Ye ape alalaka pongi te mpona komenase bana na nzambe. Nzambe alalaka te, ndoki pa alalaka te. Ennemi alalaka te. Ye aliwana pe tongo medi pourquoi? Po na kotungisa bana na nzambe. Ndeko kokanisa te badesizio oyo yozwi eyali bongo na yo, makanisi na yo, to mutetindi te. Po ete olembaki baporte otikaki polele ndenge nalobaka ntango nyonso, yango wana ke ennemi akotaki po azwa esika. Me yebaka ke nzambe oyo akela yo, nzambe oyo akela ibala, akeli misi, ayi kokela nzete ti ayi kokela moto nga na yo ndenge toyali lelo oyo, yebaka ke alingi yo. Ndenge alingi nga alingi pe yo. Po nzambe azalaka na injustice te. Boni ya sali na nga po asala na yo te. Eloko nini ya motu ya nga na piaki ye po ete asala ngai nazala lokola nazali ke asala na yo te. Okomi tula na motu na moko ya motu ya te ndeko na nga ke nalobi ke na fatigue, nalobi ke nazali boy, me nazali kolia ndenge nini, nazali kolata ndenge nini. Pe ya motu ya bolimbisa mami na kosani okomi tuna kutu ke na lali na labuki me na zwi pema oyo utaki pai na ye moko ndenge nini. Nakanisi na moma wana akati pe pema, alongoli pema na ye. Me nzambe azali na kanda lokola kando biso tozalaka na okati na mokili oyo te. Nzambe azali na bolingo makasi, akangamaka na bana na ye po ayebi eloko eza na kati ya mwana moko. Yango wana nzambe akangamaka na bana na ye, aza koloba azali tato alimbaka te. Eza te lokola biso kati na mokili oyo oza koteya mwana yoki te, oteyi mwana yoki te, obia akende kodebrie tali ye oyo kosukele te. Nzambe alimbaka te, nzambe asumbaka bana na ye. Me soki amoni ete ke alobi ozoyoka te, nzambe asalaka nini? Alongoli yo na mokili. C'est tout. Me soki amoni ke koyoka na yo ezali nango, koyoka na yo te wana ezali provisoire, nzambe apebisaka mutu. Ango kopesa malade, ango kopesa handicap moko,
Ako sur un problème moko pour evandisa yo. Tango ko la musayo amene ko tali sayo o moni bonene ya Nzambe o mona yemo ka fungoli. Al bima kende nanzela oyo na la kisio. Yamana de ko la ngai tuiba kubanga Nzambe. Tuiba ko tangola na Nzambe. Nzambe azali aza ko sala. Azali ko pona batute. Azali ko pona batute. Ndenge mosusu ba bisu ba lobaka ngai na kabaka. Mais soki na vi problème na mona ba mutu aka kusunganga te. Ndeko ya solo pena. Mitala pena yo moko tala ndeko. Na ukoso te. Tala pena soki ya solo ozwaka lisungi te. Tozwaka lisungi. Mais nde na lombango moni problème ko makabiso tozala lombango moko ndenge yo zali ko kanisa olingi esalama. Mais or Nzambe na plan na yeza yango te. O mona ke lisungi wana za bozela e ko ya nango te mais ko bota solution mususu. Mais ennemi ko kana sens ya malamu. Ya wana mitu na ba question mingi. Bomitala nanu moke bisika tuzali bande ko to partager. Na tuna ba mituna oyo mingi. Eloko nini oyo salaka biso. Oyo laksaka biso ke oyo za mabe, oyo za malamu. Mutuna na ngabe na tuna kayangwa. Pe mutuna na abi bale na tuna ka. Eloko nini oza ko laksa yo ke Nzambe apambolinga ke awa Nzambe pena abandonner ngai. Nzambe pena salini eloko ta sundolinga ayoki ngate. Eloko nini. Ndeko la kwa ebisa eloko moko Nzambe abandonnaka mutu te, asundelaka mutu te. La Bible nous dit nyonso oyo eyaka kati na bomoi na biso esengeli tozokisaka matondo epai na Nzambe. Esengeli kaka toloba merci nkolo nyonso ekoya na bomoi na biso oyo yo ozokanisa eza mabe yebisaka omoni leo mabe ya wapi. Po ya malamu yo eponi kaka malamu po ezali sentiment eloko ozolela eloko yo olingi. Mais oyo wana obengi yango mabe obi nkolo abosaninga yo yebisaka omoni yango mabe ndenge nini. Pe kolo ya bosani yo lelo ndenge nini. Or kolo na bilembo yemo kalobi nyonso ekoya kati na bino. Nyonso ekosala makati na bino. Tosengeli kaka kozongisa matondo epai na ye po ye moko moto andimi ete esalama. Ntango ye andimi esalama ayebi ntina. Elingo aloba te soki akwesi likambo moko oyo omoni mabe elingo aloba te osalaki mabe moko quelque part yango wana pesi etumu te. Elingo aloba te mpo likambo esimbi te parce que bato te bato bazolanda nga to bato te. Nzambe makambo mosusu ezalaka eza na projet na ye te, eza na nzela oyo ya tia na bomoi na yo te. Ntango yo ozolika kaka eloko wana omoni yango ezosalama te yango lokoba Nzambe apamboli yo te. Yango yo koloba ke o Nzambe ayoki ngai te. Mais non, kumisa Nzambe. Merci Seigneur ete ngai nalingaki eloko oyo mais nazwi yango te. Ntango mosusu ezali na plan na yo te. Mais Nzambe pesa ngai oyo ezali na plan na nga mpo ete awa nasuki nayebi lisusu nini nasala te mpo na situation oyo. Nzambe akolakisa yo akopesa yo ndeko na ngai eloko nini tobosanaka yango wana soki okomi na esika ndenge wana loba na Nzambe. Nzambe akolakisa yo akopesa yo. Tomona bana mosusu okoti ekelasi akoti kelasi mais mwana nga kelasi wana bo akoti azwaka kaka te. Asali scientifique azwaka te. Asali azwaka te. Abiaka te. Nga na moni nabine bozokomisa nga kaka awa me nga nalingi na ngawa te. Ye amonaka eloko na ye moko ya lingi ke laso alingi na électricité. Mais baparent na ye balingaka te ye osalaka scientifique biso tolingi osala boye. Mwana mpe kuna bite ne classe aba bazokotisaka nazozwaka na nga pete me nga na moni oyo pene eza mpona ngai. Moto na moto aza na eloko Nzambe apesa mpona ye. Soki omoni eloko oyo soki échec n'échec eza ya yo te. Koloba te Nzambe abandonne nga abandonne oyo te ezali ya yo te. Oyo bazali kotinda na nzela wana bacomprendre ke eza nzela na yo te. Batika volonté na yo sikoyo oyo oza komona mpo Nzambe aza kolakisa yo yo nde ali kolo nzoto.
Nzambe alobelaka moto liboso avant que lobela moto mibale. Nzambe alobelaka mokolo nzoto liboso. Soki mokolo nzoto azoyoka ite akoki kotindela yo nde bato nga nabengaka bango baangelu na ye. Aza kotindela siko mpo akonfirme yo message oyo ayebisi yo. Yango namonaka bato bazwaka baconfirmation ndenge wana. Alobi eloko oyo nasoli na moto te. Eza kaka na ngai moko. Mais ye aye koyebisa ngango ndenge nini. Azweli yango wapi. C'est là où tu vas comprendre que ezali bangelu na nzambe atindi, bato na nzambe nzambe atindi, pour pas confirmer un message. Oyo nzambe aza kotalisa ntango nyonso. Oyo zali kotia ba doute na yango ntango nyonso. Yango na balobi ndeko na ntango zali kotambola, soko yoki lokito so. Eloko alokito ya liboso so moko yeli yo, lilobe kweleli yo, salela yango. Koke no luka moto te na lobaka ntango nyonso, ko luka moto te. Solo la liboso na nzambe loba père na yo tukoyoka lokito ekolelinga soki ale loko euti epai na nkolo nazwi nzela ya kosala yango. Nani oyo apesi papa mokumba ayoki lokito amoni moto te azongi epai ya tata apesi lokito azwaki epai ya papa e papa asala te. Nzambe asala te ndeko na ngai yebisa ngai nani wana. Même na bomoto boye tata oyo mwana kolelele loko tata na pesi mwana te mwana na kozwa yango wapi yo boti bebe aza kolela miliki nana kopea miliki si tata na mama bakopea miliki akozwa miliki wapi bebe ebisaka kozwa miliki wapi. Ezali mokumba oyo nzambe apesi nzambe ye moko ayebi nde bakopouvoir besoin wana mpo ete obokola mwana wana ya mwana na lobaka mingi na bana na nzambe ete tango tuzali kobota bana bazali kobima na libuma mama bandaka kolaka libela mingi baboti pe bana balaka te yango tozomona bavi biso ya bana ezaka na badésordre biso pe tobotami mboka balaka te omona bavi mosu ya na désordre misoko okwei na nzambe yo moko na nzambe abendi yo okomona ke mwa vi efungwami mais soki kaka oza su na nzambe te ngeka vi ekomi ya kobeba yango na ntango biso nalobaka libanda na nzambe ezali nde kufa kati na Yesu. Libanda na nzambe ozali na kufa ya libanda pe na Yesu. Kera kati na Yesu pardon ezali libanda na Yesu. Yo kufi me libanda na Yesu kufi kati na Yesu te. Bisika ozali banda kokumisa nzambe. Banda kobelela nzambe. Ba kolo na bilembo. Yo ali nzambe sala pona ngai. Nayebaki te koloba décision na zwaki. Nayebaki te bisika oyo ngai na komi lelo ete kezalaki malamu te. Mais nayoki yo kolo na ngai lelo osili koyanola ngai polele. Pe na loki liloba na yo ke yo lobi ke ozali na biso tango nyonso. Pe yo lobi ke nazali na biso tina suka. Pe yo ebisi biso na kati na liloba na yo ke toluka na ino libokonza likolo oyo etikali tokozwa yango nsima. Kolo limbisa ngai na ba décision na zwaki. Banda lelo na pesi bomoi nanga kati na yo. Banda lelo na tiki vi oyo ya ngai liboso na yo esima na yo. Yo zala liboso na nyonso nkolo. Ba etu bamona nga te bamona yo. Ba yoka yo nkolo na ngai. Oyo kobima na monoko na ngai ezala oyo yo zoloba. Nazala exemplaire devant bipa nyonso na kotambola po ete yo za liboso. Kolo sala na ngai lokolo lingi. Banda lelo na tiki vi nanga kati maboko na yo. Soki na tikaki libota na ngai ni maboko na te lelo banda lelo père nazo libota na ngai pe na tiki yango kati maboko na yo. Zwa contrôle pe so ya libota na ngai. Na kotika kaka sikoyo koyoka yo kolo na ngai. Ennemi aza na place liboso na ngai te. Nazwi autorité na kombo na Yesu Masiya. Na bengani molimo nyonso yaka kopesa nga ba décision lokuta. Mais na tiki kolo yo lobelanga na nyonso na koyoko pe na kolanda yo pe projet otaka ta bomoi na kolo zongisa yango pe na koyoka pe na kosalela oyo kopesa ngai pe kotina nga na sala ndeko na ngai libondeli ya boye ndenge na minute tolobi na décision oyo zwi banda kobela nzambe banda kosenga na nzambe nzambe afungola ya bimisa yo ke lobi ndeko na nga ozokomona loboko na nzambe ete ya solo nazalaki ya kokangama quelque part ke ennemi azwaki ngai
De kolanga banda ko zwa décision, banda ko la libonde li aboye. Kena tango oyo okomona loboko na Nzambe zali ko agir. Pe zali ko la mukalo pe zali mona makamba sika pe changer. Tango mosusu na minute qui suit, zali ko ka ndenge nini Nzambe zali ko benga yo. De kolanga prends une décision ferme. Ndenge na lobaka tango nyonso, une décision ferme avec assurance. Une fois ferme avec assurance. De kolanga zali na ko ndima pe komona loboko na Nzambe, Nzambe azana biso. Nzambe le kana ko pambola biso, ba yesu balandi. Missionnaire en Jésus natango oyo ezalaki kaka musakoli ya pamba mais Nzambe ezalaki liboso kati na liloba na ye mpona kosakola ete bana na Nzambe bayeba kobima bayeba kotika badeso ezanga ntina bayeba ke Nzambe azali abandone moto te kangama na Yesu mpo komona loboko na Yesu zala na sincérité mpe na vérité na nyonso oyo ezali kati na yo ya mabe ya bala ntango liboso na Yesu mpo komona Yesu azali na solution kati na bomoi na yo nde tokokutana na mbala nsima mpe bakosana te oh, dès le 1er août 2019, nous allons dans un grand séminaire où nous avons Katia Radio TV Maison de la Vérité en direct. Chaque mercredi, chaque vendredi, nous avons à Koloba. Et nous allons le 1er août le 31 décembre pour la thème de la mission Ekozala. Le mariage et les conséquences. Ndenge na zolo ba mikolo oyo nakanga mina sijona makasi po ete bambeba eleki mingi na nzela ya ba mariage oyo ezali koleka mikolo oyo na ba mariage ya kala ndenge ezali kobemba koma mutu avandi 50 ans na mariage ke na 50 ans bana bakoli bazuba koko loba loba bakabwani tala ndenge nini bapla ya ennemi ezali soki tolobeli yango te soki totelemisi bana na Nzambe te soki tosouffle bana na Nzambe te soki Nzambe abwaki motuya ya monene kati na bana na ye te elingi oloba bamariage nyonso na bana oyo ya biso bazali koya nsima ekosimba te ekozala na bankokoso or na moment oyo Nzambe apesi biso déjà mwa connaissance na nzela wana tosengeli topartage mpo tozala fort et soudé na bamariage oyo ezolinga kokwea na mbeba to bamariage oyo ezalinga koya mpo ezwa déjà ebonga ezala déjà soudé ezala ya kolenda ete ennemi akozala susu na eloko te ya kotelema liboso ya bana na Nzambe nde tokutani mbala nsima wa bino missionnaire en Jésus papa Constant Lalu na kati ya chaîne na bino Radio TV Maison de la Vérité mpe bokoki kolanda biso na www.maisondelavérité.fr to na kati ya YouTube le missionnaire en Jésus en pluriel to na Facebook missionnaire en Jésus en pluriel. Nzambe lekana kopambola bino nde tokutani mbala nsima. Merci.